na Bokoto, les regrave Cyber Atlantis International, les premiers de la classe. Oh, yo atisa jamais. Bakisala la autorité morale. Ya masolo ya TV loterie. Nyonso a lobby easy na easy. Pona bino. Biso tobeti sama passeport. Ko sa obi ko réalité. Olo loba ya ko confirmer. Mama passeport ya été. Yango nazui aguisé de resto na yango nazui. Banda le 2 octobre, kino le 5 novembre 2019. TV loterie ezali kobeta bana ba Cyber Atlantis International nyonso. Na Kinshasa, na Brazzaville, na Luanda, Johannesburg, pe Cape Town. Na yango esengeli boyeba ete TV loterie 2021 ezali na 4 critères. Soit ozali na passeport, opesi yango babeteli yo, soki pe ozangi yango kobanga te, po 3 critères etikali okozwa accusé de réception na yo sans problème. Prochain rendez-vous kaka na mois de mai 2020 pour na masolo ya prise en charge à 100%. Ouais, belé na défait de théorie Atlantique, ça veut dire qu'on a mis RATT. On me dit au Kangami bien affilé. Ah, je la gâte à droite. Je vois la plus mauvaise scène pour la décision. Kaka, on ne sait jamais. Baya et Belé, on ne jamais déçu. La Cyber Atlantis. Atlantis, il n'y a pas de Chicago. C'est ce que tu vois dans les films. C'est là. Nayango, merci na ba Congolais nyonso. Oyo basala ka confiance à Cyber Atlantis International. Ah, mon cher voisin, pardon, changer comportement pour bien te bakuyanga tout ça. Que de vie. Force Connect, sponsor officiel des Véloteries 2021 de Cyber Atlantis. Les restes de notre héros, on a fait parce que aux Arabes, on est pas dans le logo et pas dans la façonneuse. C'est le place au commun de l'autre comme il peut monter. On est à contact en montée wagine. Moussouna sola na sagara de kuta, dernièrement la biba sagara de kuta. Comme maintenant le baye qui va tirer ma boy point. Babité, wana za mwana mala, la reconnaître. Tocha epé mulunge o po mulunge pe ça la pas orchestre de ça né. Et ça là, c'est de BTP Kara orchestre na moye fonctionner. Exact. Place au mona ki makambo ya ba tché. Place ngana kakila ngo soute la kinanga. Yamboa. Comme akela yaki. Na makela sagara. Yango pe ça na be ba orchestre na ba départ. Zo le roi niki de lo départ ibolote. Sagara lo ba ngo. Est-ce que vous avez ibolote na makele le moko so ineli. Qui mou pe kotana na kinya. Mutaye ba kaka bo parce que pas plus amiye bi place ga o ya ko ya ga kila ba. Mutasala ilo ko papa. Kwa yedu e kakati na yi pe pesa komite ya wasa. Ya so ona ni kwato. Aza koni na makeke na bango. Abeta ki ba kisiki na bango. Foto yeba yesu do ke ba yebe na passager, ba yebe na gambo, c'est pas pour ça. Mais tant azong ça au gratitude quelque soit ma be o e kabuna bango entre nous to ebite. Mais gratitude oh yes ça la on est vraiment dans la musique na belle voix ba qualité tout. Mais ozo ko fandisa makambo te pour la gratitude na kona kota. Fabrice ayeba ngo kete vibrateur alingaka ete. Ayeba ngo bien. Parce que si tu as déjà aujourd'hui la moninga nzembo ya ko ça les jeux bando bandaki nzembo ko bokabwani. Premier fana mona na mona ka papa. Ko la moninga nzembo ko bokabwani ya ko yemba to ko. Ba yeba ngo na makambo etali neti ba sebe. Wenge ba perda valeur na bango ko ba kota na makambo ya barumba. Et non boma wenge yango wana. Mutu so dali basé ko la peso danse a peso chant. Profiter na temps o na ba Bonjour et bienvenue à tous. They said they wanted speed. They said they wanted power. They said they wanted VK yemta osanga ba image kara na émission tourner te so azana succès na mboko. Mobali na moni na ye pasi ya tikanga na mwana ya de mwana koli ya komi moto mama na mona papa na ngatala papa no VK Pro. Papa no VK Pro. Maman non, VK Pro, hein, vous s'abonnez vraiment à la chaîne, on en est bien. Mais
départ oyo ambreye badonne eza départ awata héritier boba otakomi mpe na lettre non te natiki na ngai ake mambo na ngai esali kaka non ete na falta de respect ete na manque à respect ekoloba ndeti esika mo teke bobuka kolinga te moto alonga kolinga moto asufrika na KBG merci pour la question toninga malamu eloko nyonso tu nga nalobaka nao héritier alonga wenge na dévolé oyo bino bokopelaka te héritier alonga la maison mère aza na États-Unis alonga normal asala eloko babengaka asala direct live direct ke bandeko nanga maison mère nde toza maboye natiki bino bien bozala bien tokabwane mais sikoyo apesaki makambo yango eke normal lokola nde sikete Denis Ngonde alongo na orchestre moko be religieux ndenge mulunge te ntango avandi aye kobule ye moko na ndenge ya kini te fana alongama na événement ya makambo ya lettre asali mpe lettre na ye mpe bien eke nango mpe normal mais makelele na ye mpo ye aza lokola neti kichakachaka yalingaka ma makelele fo ezala nini fo ezala wana eza vraimen cope na ye yango alongwaka na makelele kolongo ya mutu fo yebaka yango wera aza mutu moko takangaka mutu ko aza na kati ya kole te mpo mutu nyonso aza libre fo asala nini ke akee na ye eloko moko nyonso mutu alobaka neti boye bon ngane nazama awa namoni koevolue na bino namoni ekesimba so te ke nga naza mokolo na batao nyonso oyo bosali mpo na ngai namoni ke napesa chance nakende na ngai kosala vie na ngai mosusu ayere bato mpe bafandaka mpo ani osali boye tusa boye bato bafandaka te mais tanke projet kolongwa ya moto ezala na kati ya motema ke ngai mpe nakoki koservi mpe maison mare te mpo babotama te mpo bazalaka na maison mare okopana mais oyo ekomaka sikoyo mabe ya bainjire ya baignorance ya kofinga mpe ekomaka na bavita imana ekomaka batiraima ya balangage nzoka nde nyonso tu wana tobandaka eloko moko boye exemple typique départ ape na biso madilu na kati ya ok jazz ezalaki ya mabe ya kozala makambo tusa boye me ezalaki na bareseau sociaux lelo te tiakei na ye me suka nango batali kaka toza famille tokoyinana mpo na nini mpo parceke lobi tokofanda na mokili yango libela te tokosala nini tokokufa me ya kosalaka bloki moko boye ya baignorance ke ekomaka place moko boye salaka boye zongisaka boye kendaka boye chroniqueur moko be afingaka boye oyo azongisaka boye yango efutaka nango na misiki te okomprendre kolongwa badépart oyo ezalaka départ kaka mabe ya baséparation oyo ezalaka mabe ezalaka séparation awenge le reste la nyonso oyaka wana epesaka te mpo parceke boza kaka moto oyebanaki te lobi oyepa na ngai na façonne yo na pousse yo place okomona ekoki kobela lobi okomi mpe moto wana ezalaka ekontaka nango te wagene bon eloko mosusu ngai nasololaka na sakara de kunta dernièrement ngai nabi asakara de kunta koma bino na bayeki batira ima boye po ani babi te wana aza mwana mala barekoneta ye totya ye mpe molunge oyo mpo molunge mpe esala mpe orchestre nesala nini ezala soki tobeti mpe kara orchestre na mo efonctionne eza te place oyo omonaki makambo ya bahéritier place ngai na kalikila yango sute na vi na nga yango wana mpo makeyela yanki na makeyela sakara yango mpe esala mpe baorchestre na badépart zolokoya neti lelo oyo départ ebolo te sakara loba yango te est-ce que oyokaka ebolo te na makelele moko soki ndenge nini mais soki ezoblesse moto yango mpe te esenga misike yango mpe te eza misike mais okendaka nango bongo ntina bamere ntina baprive ya moto ezaka na ndenge awenge to ndenge nini non ekosala na ndenge awenge te ngai alobaka eloko nio to ya mabe oyo ezalaka kaka tete eoyaka eleki na teva bandiki oyebisa etio boye etio boye etio boye etio boye wana ndenge nakomona nakabi mais pourquoi ti asali boye mais oyo ezalaka makambo mosusu ezalaka mpo na biso nyonso nyonso okati eyanki na Sankara de Kunta aloba yango dernière moto nga nalobeli kaka makambo ya départ des héritiers les restes là bakotika na kolobela yango suki c'est-à-dire quoi batalaki mpe wata mpe bandi kopese totie mo molunge ya rivalité ya biso moko dehors de ça ya wera totia ye poids eteke na réseaux sociaux eyelamusa mpe orchestre na ye po ezalaki na intérêt reprendre ezalaki na intérêt so ezalaki na intérêt te mpe babeta ye kara donc c'est que ça laisse moi ça la marapo mambo et avancer bon yeah bon bah ça il a qui est bon pour avancer mais hier ce que tant na bakaliki na kendaki siko en dehors de ça fallait continuer makambo ngona bateau bano sana bako bakopa ngo ya Congo
ya combien ko coucher c'est quoi combien ko pousser et pas ya wera te là ça va so ane wera dans eloko moko wera banda ko lobane ba n'importe quoi pour parce que attends les sel vieux oyo abeti sabato ko le ba martyr oyo yo génération de l'autre bêta le parce que c'est une génération agina na lo bango et bimate peut résister pourquoi pour parce que baza ba poulet oyo yo bo uti na mukongo agina boke ko sala biloko bozo représenter musala oto yo kala ki pa agina toki ko représenter on a quatre entreprises na biso moni ko pondé ça mais c'est comme génération ngeza la kaka orchestre ba papika kolo benga loka kibinda ko yango ne mdengeza ali na makambo mais tant il y a qu'est-ce qu'on a makambo wana na ba yanki ponga na sona ba yanki na ba sagara digo te to chaka mai richeka pour orchestre ne sani ezo makambo mais siko yi sala oka pona bongo pona bongo siko yi ya bosana ki kopango et comme siko comme na point siko ke au toucher ti et pas présent na yo mais pas siko ponga de bebaki ta comme point ko toucher présent na yo ya ko toucher présent na yo yango mona siko retour wana comme magia papa to sala ki ngo boye mais ya ke na ngo boye yango mona e kendaki na salita potopoto ndenga bongo c'est comme il veut non ouais créé bakarina tu as créé bato on a fait comme na makambo ba guerre ngo ya bongo siko to mona ki lelo bakamore lemba depuis sala kosa depuis ADTP à son âme qui atika biso ki makambo wana lelo sala kosa ezala la soute na biso yo mo sala kosa lelo da rasute et deuxième non ça ba disque bini et son ngara trop na ba disque pour passer rivalité na d'arabien concurrence fait à la musique concurrence rose à la raté na makambo bi pamba yo mo le bi au soulever et le mot très capital ce qui disque bini molunge wana chaka bien pour musique ya Congo sengara mo pepe kitukusa benga ngo kitukusa tu comprends et là on est que dans les tibon tu comprends les ken akati yote ekindaka bon mais faut que tout ça là au moins ya kimupe na yo wana pe na remarquer que non et qui na mo c'est bon samba babilo nyaso et là côté sur les appels méthode à bien et là on dit no china et là on dit no china et là on est dans la pas na biso na musique et là on muté dans pas na biso na musique ezani kimupe ko tsana na kimia mutaye ba kaka po parce que Fabrice amiye bi place ya oya komi yanga kina makambo mutasara eloko pamba te kwa yebi o etakati na ye pe place yebi place komi pe yanga sa makambo réconciliation et dans non pepele réconciliation dans non pepele bo ki na batiraillement au bénéfice na bino na temps nyonso bo umeli nango et apporter ni au bénéficier nango ni pourquoi tant que Fabrice a monique bon et tout ça qui moupe est-ce qui moupe na Fabrice na Equateur ba arranger ngo te mais pourquoi tant état que muta pas nema na beti musique na nombre de disques na komi na ngo parce que aza muto a pesi position na kaka orchestre a uti na bilongo to yeba kite quand to betara lo mo kete garçon on na Equateur aza koni na matete na bango abetaki ba musique na bango mais poto yeba yesiko ke ba yebe na Brazzaville ba yebe na Gabon c'est pas Burgas mais tant azong ça c'est gratitude quelque soit mabe o ekabuna bango entre nous to yebite mais gratitude oh yes à la rawone on mona la musique na belle voix ba qualité tout mais ozo ko fandi sa makambo te pour la gratitude na ko la mota ko ça il a pas Burgas ninga nzembo ko boye manon mutu ko ozo ye manzembo ya mutu oyo aji petant ya ko sala sacrifice na yepe poyo yeba na pe na miso ba mais tant ozo finga yebo mais il est qui mon pétain donc il comptait bilongo bon si ko patali déjà que il peut passer il a annoncé ça même bien la musique est glissité il brato tout dans la claire à sala manzembo ma Fabrice a ni ko yemba Fabrice a do finga Fabrice na nzembo o ya ko teka ju mbonga tena poche sikoyo eta ki yo na mona déjà que mouton na bimission na miso ba que soit nenga wela ga ona za mukolo na ki mukole ki para na ngote reprendre pour ba jenga ka ba yemba na ba evoloko orchestre moko mais d'ailleurs mukole evolo il ko lo baka te c'est beau na kata orchestre il faut que yo za no ka mukolo ka ya leader pe roda pe na musique azape mukolo na e za na ngopo bongo musique za bongo de ki baza na bolima solo ko parce que il mo petant aux autres bagezo côté bilo et zo tala pe bateau to za na bango pe bi na muto na za na e mabe na ko calculer payer te pour parce que toza la bateau toza ba avec les têtes to kufa mato ite Fabrice ayeba rango kete vibrateur alingaka ete ayeba ngo bien pour parce que
facilité bozosala déjà oyo tosalela moninga nzembo déjà ya kosalela injure bando bandaki nzembo moko boye mpo bokabwani première fois namonaka pa bango mibale ozosalela moninga nzembo mpo bokabwani ya koyemba ye kitoko ye azwi chance zwaki mupe wana te pembe na fabrice ekote ndeti esika ne mwete kimupe yango eza mpe kaka ekote bilongi ukoma na part na yo moni ndenge ouais kimupe eza na droit kote bilongi na bato oyo bazala na fabrice bien bakozala na mupe oyo bakozala na kalikila mabe moye bakende na mupe eza te mpo parce que toyebi ke asalela na nzembo mpona kofinga ye malika kosala kati yo te yesu alimbisi sikoyo bato nyonso na ya mabe na ya malamu alimbisi ntango ye mpo olinga zo exemple wana fo alimbisa bato nyonso mais take sikoyo moto yango batolinga balimbisa mpo lelo ekoma moto osali mabe mais moto yango kolo nzoto amikitisi ke alimbisa o mais yo ke na oso na ndenge ya kilolendo sikoyo bokomarche koma po parce que eloko nyonso tesengaka ke te ngai moto oyo fingi na mikitisi naza mpe ya kolimbisa mais yo tali sikoyo na kolimbisa ye te mpo il faut tokende na ye bongo eza musike akonge tokende na désordre donc bazosepela mabe ezala mpo bongo baréunir mais nzoka nde na baqualité iboatoire azalaka nango chant composition belle mélodie akoki kokende na rivalité ya bongo te na fabricage même nzambe na likolo asepela te donc il faut toteyaka bato tozala na bango bolamu babokolaka yango mabe babwakaka bango bakomi nakati yo te kolonga mpe iboatoire wana moi eloko bakabola mpe kopa yango bokoma ya bango mibale po ye basali eloko ne azozwa mwa lelo eloko ye mpo nde atikalaki bulo mpe ekontinue mo teke ebikisi ye mpe na ele moko boye vie ezalaka kaka bie bongo fuye yango ebanda nango depuis diego kao donc makambo ne ebanda depuis kala wera bazala ti bakabo wana badolphe balobaloba oyo esengeli baloba mais eza na ntango mosusu bokutani na bino bokosolola eloko mosusu esengaka ke betokabwana mpe peso mpe force quelque part okovandelaka kaka te odépendaka kaka na camarade na yo bien ndeko na yo olati uniforme onomonaka uniforme eloko liboso ebomaka nono uniforme banorogene yo reprendre uniforme etango banorogene yo okokoma mpe na kanda moko boye okokoma na makambo mpe kitoko te yango omonaka ke il faut na vie kokabwana mosusu le malheur est bon ntango bafrançais balobaka po séparation mosusu esali mpe lelo iboatoire azala bon so azalaki mpe bafabricage te ezala te lelo omona eza ebina file aboyani kofinga fabrice ayebisaki na longwe na ngai baza na bango aboni terme elingi koloba kaka te soko longwe na kati ya orchestre il faut bokabwanaka na motu bokendaka na bakanda bokendaka na bahaine etombaka nango eloko moko konistar so nazongi mwa mote ozoloba bolama oyera te mais na kati yo te basali maisha na kosala maisha bato mingi oyo basala ye mpo balimbisana papa yemba ntango aye na maisha oyo nyonso asalaki moninga mabe asenga parada sikoyo na bato nyonso wana bato batiaka keno moto mabe mingi ezalaka kofi mais na kati ya maisha basiblaki mingi alaki wera adolphe asemalanta na caractère ya wera jibe mema ekofi et les autres na bacaractère au moins teke kaka yo mwa moto ozoloba bolamu ne mingi par rapport a bato basalaki na ye mpe mosala musike eza par rapport olia eloko na ye azala nao bien ukoma po bato mpe bazalaki wana wera ablesa bango na ndenge nini na façon oyo akoblesele bango na ndeti ya ndenge oyo bango balobaki kati ya il faut nazala na idée mpo parce nga bamaisha wana nalanda na ngango te mpo kinshasa wana natika yango depuis kala daki 12 ans ndenge makambo eleka na maisha wana mpe nalandalanda na ngango te nakosala intervention na bapropos oyo bango balobaki oyo nga na koyeba ndenge nini ke naye kodefendre ezalaki boye mpe ezongisaki boye mpo nayeba oyo nga na koyi kose defendre soki eloko yango nayoki te omema teki nango kopesa idée nango te nasonina so tozongi mokie na bamasolo ya internet kaka bino mono te bazwaka nkombo na bino misato bakenda osi bango na bandeli le meneur de jeu wera kanga bakomba baartiste na ye ka bana oyo abimisi bakende nango na bandeli bakanga bon le problème c'est que agina omoni ngai nyoto elobambaka eloko nyonso tu moto akolobelaka moto aza te moto akosambela mpe koleka yo moko aza te wera aza nzambe te mpo azwa nkombo ya moto bia ya nani te akende kokanga yango ndenge nini soki bakanga nkombo ya héritier ndenge bato oloba te bakanga nkombo ya héritier bakanga nkombo ya fiere soki banzembo na bango ndenge ebetaka oyokaka yango ndenge nini wana eza oyo bango baremarke na oyo elobami entourage ya wera tokoyotre ntango na baka oyo biso toyokanisa ya te na bango mo basala ameriki wana longola ndeti wana so otali bagénérique na bango nyonso ezokoma kaka te le roi ya wera bon le problème c'est quoi ate eza bien wajina eloko nyonso tu ezalaka base kolo aza na makambo baart oyo atielaka bato na nzoto bafokisaka na tire te omoni eloko ninga alobaka yango wenge bato bayeba yango na makambo oyo etali neti basebene
wenge baperda valeur na bango mpo bakota na makambo ya barumba eloko eboma wenge yango wana mutu soko ozali base kola apesi yo danse apesi yo chant profite na temps oyo na baevre oyo kola apesi yango eloko ezoboma bango lelo yango wana donc oyo kola apesi yo makambo boye yo olingi osala ngo na ndenge ya y yango ozomona makambo elelo ebele ezokobeba bango moko yango wana soko oza base na makambo etali générique te ekesimba te bongo pourquoi kaka bagénérique afa butu ezokosimba mais ya baninga miso ezosimba to mituni mpe question wana te opeti na biso abimika na banzembo na ye kaka oyo na opeti na biso bina fili abimika na banzembo na ye moko azokobeta yango saki ekuti oyoka kota générique toyoka seben tozokaka baintervention ya banzembo na banzembo yango nde moto ekosala keyasala siko tokoloba siko olongo nini bamauvais souvenir nini yo ozwi pembe na we na babon souvenir nini yo ozwi pembe nga sikoyo mauvais souvenir ozokopana te fan club akozalaka na mauvais souvenir te akozala mpe donc yo ozalaki na biro te naza fanatique na ye mwana nga na bénéficie kaka na kombo na ye nga nazolango quelque chose kombo na ye donc makambo na kati ya biro nasolaki neti yo biro wana ezambaka bade te basakaka dekuta donc nga naza na kaka fanatique lokola kaka pachombikai ndenge azalaka fanatique awera lokola ndeti lokola petit na ngai lokola nati renaissance petit na ngai renaissance aza lokola ndeti fanatique ndeti ya JDT donc makambo etali lokola ndeti JDT donc etali ye na JDT na bata orchestre ndeti bata orchestre bamusicien mais tanke ngai aza na lokola ndeti fanatique siko mauvais souvenir na ozongo lokola ndenge ke basalaki disque moko boye batiaki kombo na ngai na ndenge mabe soki ndenge nini loin de là na bacalcule abo donc c'est ça Konista fanatique oyo aza na histoire makasi nga nayebi kaka no koyeba oyo ya yo ezaka no fozala na biro tozala tout près mambo esika baolamba esika cuisine esalama yo fozala wana mais yo oza fanatique oyo oza nde mo te na ya bato eza sedi ya kwa omoni question na sepe nango mpo parce que renaissance fumukina aza petit sœur tosololaka na ye bien eloko nini ezalaka bongo mpo parce que ntango oyaka na pembe na médicien fo ozalaka na te ya koporte implice nde tozalaka déjà baambassadeur ya bafamille na biso soki tobimisaka babétise oyo na monoko tokofingisa direct mbala moko baparent mais take ngai ntango nayakaka pembe na wera implice oyo naportaka vie tala mikolo boye bongo ya bongo ata koyokanga 100% te mais ata 20% osala nini akoyoka ngai po parce que tant toyaka mpo bamusicien mpo tolingaka bamusicien na biso bazalaka bien lobi mpe bakozongisela biso mpe sincère ya quelque chose même ya koyede baproblème tozalaka nango mais baproblème na biso tozalaka nango na mokili bakoyede biso à 100% te oyo tobosana yo ntongo tana musicien okomisi lokola ndeti aza marchandise na yo te aza na bana na ye aza na famille na ye il faut yo oportele cope oyo bokoyeba no ndenge nini tokofonctionne yango omonaka bato mosusu ke okomisa musicien na yakaka mpa na ye mpo na intere akabaka non musicien musique nde mbelesaka soki musicien akomi kolesa musique lokola fanatique wana ekomi siko mabe toza mpe na bakaba oyo na musique ya congo neti héritier vraiment bato balandaka héritier mpo oyiki te apesaka bango kete apesaki biso $500 tokabolaki lobi wana oyoka be te balandaki héritier mpo apesaki bango boye mais lobi siko soki aza nango te estce bavrai fani wana oyo balandaka ye wana estce baoya à part musique héritier to orchestre na inde ezana balandaka ala balanda bulo te ke bo balandaka mpo parce que orchestre tolobaka ni eza na bapartenaire nango wana ke na bulo ke bato balandaka tozolanda awawa mpo tozozwa quelque chose yango tolandaka ye soki tozwaka quelque chose te tokolanda ye te mpo ye asomaka bafanatike na ye na mboka na bamusicien mais frère na bamusicien balanda bulo te batalaki wata te balanda la kaka nga azoloba fanatique musicien mosusu azokosouffrir aza ndenge na kati wana etai nango ye te nga azolobaki fanatique donc fanatique ne balanda fanatique so telema be toyaki mpa na ye mpo parce akabelaki biso $500 tofuta transport ya bongo ozomona ngo te sikoyo so ovandi siko otali o oleki miziki elesa moto mais ezolesa bafanatique mpo basala nini balanda ye yango omonaka te misusu babeta miziki mpo miziki elesa bango misusu bazolesa miziki le contraire nango yango wana de faut tozala na vision makambo oyo tosala nini tosala na miziki po yango omonaka te Michael Jackson akobeta be fortune na ye euti na Chine na Japon opa mais teke na États-Unis oui bakonsoma miziki na ye mais fortune na ye euta na Chine mpo nini bafanatike oyo balingaki ya 100%
oyo baportele implice na kati ya carrière na ye yango monaka fanatique va reportelaka musicien implice ke ayaka rapport azwaka quelque chose pa musicien wana nde musique nde yango te musique ezokufa sikoyo lelo badiste mpe binibinia oyo ozoyokana oyo esimbi nde kine oyo esimbi international aka innocent bwaki bina fila bwaki les uns les autres bana kati ya bastudio oyo ozoyoka na ndenge wana istanbul banzembo bango nyonso tunga aloba eloko moko ke nga aza fanatique ya bonne musique Konista question oyo ekokabola nga na wana minute oyo eza boye histoire ya wenge eteya oyo nini si okomi awa ose retrouve na mikili wenge epesi yo nini eteyi yo nini kolia ezalaka mpona santé mais lokumu basalaka nango te wenge eya lokola école de formation oyo biso ke génération oyo tomoni wenge na esami na miso na biso eportela biso kaka ndeti ngai wenge eportelanga mpe kaka kombo même na kati ya cd ya wenge te mais na secréa na kati ya kombo ya wenge yango monaka ke te fo toprofite na temps ya orchestre oyo esami na miso na biso c'est bien kozala na wera yango kombo nanga mpe kenda mpe partout kolobela mpe makambo wera yango mpe kombo nanga mpe kenda partout même Guy Malela le prince de la ville ayebi makambo masolo oyo Apocalypse Bela dégâts matériels ayebi ndenge tosola makambo oyo nde makambo nyonso ndenge ekendaka kaka so na otala deja renaissance donc so na otala deja renaissance Fumukani na ndenge ezalaka kaka Pacho Mbikai Christian Mbikai na ndenge makambo ezalaka da wenge eportela biso makambo ebele génération nde toza bengana yo toa wenge comprends yango monaka ke de fo torespectaka bapilier ya wenge baza bato oyo bazwi temps na bango ya kolakisa biso millier makambo ebele mpo parce que eza orchestre millier bato ebele babulaka millier eza lokola ndeti boîte ya masanga kozalaka toujours na babar bakabulaka wana millier ezaka nde millier ezali affrontement ya bana ya baprésident de la république donc millier yango wana to babaye garçon millier eza ya bato oyo baza lokola bana baza lokola na famille présidentielle millier yango wana yango monaka wenge eyela biso bato ya millier po biso mpe toza lokola ndeti nde toza boye so tozalaki na noblesse te tokozala ngana boye to tosala émission kitoko babiyema boye mpona nayebi te bamisi ebele basalaka émission daki salite bazalaka nango de première fois namona ma lokola ndeti wajinaka bongo donc bien habillé nasepeli ma ya trop donc ndenge ezalaka kaka donc nayebi ke tokende ya koachite donc so toachite déjà naotala déjà Gigi Dakocha Roger Dakocha Idriss Dakocha naotala déjà Peggy Lams Motema Junior Kalala Gelor te Monisha Montana Dodo Kazaka autrement dit Maboko Bank na ndenge ezalaka kaka Christian Mbikai ipesela ngai mbote epai ya malolo wana semeki tolingaka mingi na motema ndenge ezalaka kaka ndenge makambo ekendelaka donc soki nazotala déjà na ndenge ya Paris Jivin Sipanda na ndenge ezalaka kaka Fisolema Odiloka Malandwa na ndenge kaka mokonzi ya bazombo biso toza na nsima na yo les garants de la nation Jina Mukoka na ndenge ezalaka kaka soki nazongi lisusu na ndenge ya Londres Tonto Kembilo na ndenge ya British nazomona Dolly Kamende Karine Kamende Flore Kamende soki natali lisusu na ndenge ya Lyon Mifiumba Judith Bongo Patricia Bongo Karine Mombelo Nasidi Akese soki natali lisusu na kati ya Lyon le king Igayoka le nouveau marié donc ipeselanga mère mbote na bana nyonso tu na ndenge ezalaka kaka Timothée Phénomène TGV na ndenge ezalaka kaka donc nasepeli ya trop na ndenge ya Istanbul Patrick Mbikai na ndenge ya Boss Alasco soki natali na ndenge les grands réalisateurs Diogo Terransa acha babi ndenge ezalaka kaka natali su petit na ngai su DJ Mavivana na ndenge ezalaka kaka kabongo daki petit na ngai na bibi ndenge oza na ndenge Luanda bongo kolazala na yo papi matalatala matosi na ndenge ya Guide Marabout na ndenge malako na ndenge ba bon séjour na ndenge Paris ndenge ezalaka kaka venanga Pascal Yombe na ndenge ezalaka kaka yobi ndenge tosola Perez Matutu na ndenge ya Charlotte basepeli ya trop plaisir à trop agina ndenge ezalaka deuxième volume ya émission ezali
dans 2 jours torelancer yango lisusu po mambo aosoleze ebele na koni aza na mambo ebele oyebisa biso torelancer yango d'ici la 2e émission. Ok plaisir à toi Patifeka